Bote na bino bozuli baku ya kolanda emission na bino mokili kati na lingomba o na lokoto elobi le monde dans l'église ezali emission moko religie o epesa kabino mayebisi afin que kondima na biso eba kozala malamu pe to eba komibatela e kozela mokolo Yesu Masia akozonga boyebi malamu emission na bino ezali emission oyo edenosaka mabe kati na église et ningite mokili ezala kati na église ndeti leo tozomona makambo ebele ya mabe ezosalama na église oyo ezali malamu te selon la Bible eza bien te yango emission na bino eza emission oyo ezopesa bino makanisi pe ezopesa bino vigilant afin que bolongola makambo oyo ezali mabe kati na lingomba na Nzambe. Lelo tozo lobana bino tozo partager et thème na biso ya lelo ezali ke lelo magie endimami na kati ya église na kati ya ba pasteur. Yango eze loko oyo ezali mabe mingi vraiment. Yango tozo beta toko loba vraiment pona peuple na Nzambe boyeba bozala malamu boyeba pe ke eloko ya mabe pona kolongola yango pe pona kozonga na kati ya foi malamu e tozoloba manji endimami lelo na kati na eglise e batu misusu bazoloba ezali mokolo ya suka oui malgré bible elobi mokolo ya suka na eglise elakisa kibiso makambo wana pona pepe na Nzambe tobungisa kondima na bino te. Et ça n'a pas été moko toko cité kombo na parce que c'est lui-même qui a déclaré ça dans l'église alobi que magie et nguya nyoso ya mabe sorcellerie ezala ngo nyoso ezala nguya ya Nzambe et pambate na Bible et si que zotali sabiso na Matthieu chapitre 12 verset 24 à 27 Jésus après avoir bikisa ba vegle kolobisa ba baba pe ba milimo mabe nyonso ebaki kobika ba farisien ba ebisi Jésus balobi na ye ke azo sala na nguya ya kisi mais Yesu ayebaki makanisi na bango alobi na bango boye alobi est-ce que bomona satana a bakabwani na batu na ye jamais monde ya molile kozala divisé c'est-à-dire Yesu abandaki kosala na nguya ya kisite mais na nguya ya Nzambe mais lelo église soki lelo ba pasteur bakomi ko justifier lokola prophète tatou oyo Joël ya 10e iri ye azo justifier vraiment oyo leke la main ba na Nzambe azo justifier lobi manger za na nguya Nzambe. Comment bana na Nzambe boko kondima manji sorcellerie ezali nguya ya Nzambe to kondima yango comment tandis que toyebi ke ezana de pouvoir dans le monde même Yesu yimoka azoloba yango ezana nguya diabolique e nguya ya Nzambe comment biso bana Nzambe to kokoma cela veut dire que toza lolenge moko kolandisa interprétation ya Bible na Matthieu chapitre 12 verset 24 à 27 c'est-à-dire que tondimi makambo Yesu a dénoncé kango likola ba pharisien que tokomi koloba ke nguya ya magie ezana ngo peka nguya Nzambe tokomi komela yango tokomi kondima yango non il faut to dénoncer yango yango tozo yebisa émission na bino et bien-aimé bisika bozlandi bozali bozolanda biso émission na bino ezali kopesa bino vigilant eza émission moko ya mwinda ezo dénoncer il faut qu'on dénonce il faut même ceux qui pona foi na pona molimo no ebika ceux qui kolongwa olongwe parce que ezo si ko zo me mabatu na kufa ezo ba non seulement bango ezo ba église ebele mais parce que wana yinda su courage ya koloba yango en plein na kati ya culte na koloba yango ke nguya ya magie nguya sorcellerie za pika nguya ya Nzambe mais ezo ba mingi bazana kati ya kubata mana yango kubata mana yango
et bien aimé to bonde la nzambe ya solo et to talisa vraiment kondima na biso liboso na nzambe to kota te na kati ya sentiment lelo tozomona na église nde tozoloba le monde à l'église église est comme lata makamba mokili l'église est comme lata makamba mokili wana vraiment to lingi yango te bien aimé wana ezali vraiment makambu ya satana. Jamais manji ezanguya ya nzambe, jamais manji ezanguya ya nzambe te ezanguya ya satana oyo salaka mabe na kati na bomoi ya batu. E bana na nzambe bozoyoka bisika bozali il faut ko telemela ngo na kombo na Yesu parce que manji ezali nguya ya nzambe te. E na kati ya sujet na biso na thème na biso e manji endimami kati na église pe kati na ba pasteur tozala ki pe na mwa sous thème na biso ya muke otongi koloba bino boyebi malamu contenu ya émission o eza contenu eza ezolobela bino ke ko dénoncer mabe ko talisa bana nzambe bazonga na kati na tukwa et de point na biso ya mi eza par rapport ya musique vous savez musique chrétienne eza nini lelo tozoyoka banzembo ezobetama banzembo ezaki ya na ndenge ya kala na nzembo ya lelo ekomi makambo différent tozoyebana te wapi ba oyo bazobinela nzambe banani bazobinela satana parce que bible elobi na mukanda ya Malachi bokomona différence na ba oyo bazosalelanga na ba oyo pe bazosalelanga ite mais comment lelo biso nyonso tout différence eyebani te non ya nzambe toujours différence ezalaka même na banzembo na biso tozoyoka bana nzambe banzembo tozoyoka to sala vraiment ke bana manzembo oyo nyonso e brilaka eza olote yozo ozozala sentiment zoyoka mais yokaka yango avec ba parole o bazoloba ba parole o bazoloba na kati parce que banzembo chrétien banzembo musique chrétien ezali maybe bible lobi ezali adoration au lope zali ko bonde la yami bale maloba ya nzambe mais le lotu zomona ba yembi ya nzambe bazo vraiment bazo zwa makambo ya nzambe na légèreté makasi ba komi ko copier na bango ya mokili Yesu ngana za petit na yo Yesu tia na se vraiment na yebite comment biso to komi ko mélanger na kati na mokili yango moni musicien mopé ya mokili ye pa yembi ko nzembo ya Yesu différence ezali parce que même bible lobi na sima ya maloba eza nguya molimo moko nde mutu elandisaka na yango mais nzembo pe musicien ya mokili ana yembeli Yesu engi oloba ke ayembi yango na nguya molimo na nzambe non parce que il n'est pas na kati na makambo ya nzambe pe ye asali kaka koyemba mpona kolakisa ke meme na bato baza mpona nzambe baza bato oyo baza pe na molimo ya nzambe te toza na bango ndenge moko yango bana nzambe meme na banzembo tozoyoka to faire attention na banzembo tozoyemba tozoadore satan sans le savoir kuma mwana nzambe loyenge kota na makambo ya nzambe non loyenge kokota na makambo ya nzambe te biso il faut respecter nzambe bible elobi na mukanda hebre nzambe abongwani te il est le même hier aujourd'hui éternellement nzambe abongwani te ndeti lelo tokomaki lelo ekomi boye il faut tosala boye tobinela boye parce que babinelaka nzambe na ndenge na ye non bien aimé émission na bino ezali ko dénoncer makambo wana ezali ko dénoncer makambo ya mabe makambo eza elibande kota kati na église eza malamu mingi te biso to garder toujours sainteté na biso to garder toujours point na biso liboso na nzambe parce que kombo na nzambe wana ezwa lokumu toningi koyebisa bino bana nzambe bisika bozali meme banzembo bozoyoka boyoka ngo na bokebi pe na kati na molimo na nzambe vraiment meme bino ba musicien chrétien bozolanda biso bien aimé composer banzembo no na nzela prière non na ba sentiment parce que sentiment malgré bato bazoyoka ngo na elengi ememelaka bato bomoi te ememaka kufa mais molimo nde ememaka
et bon et même ma vie les bibelobi les écritures tu mais mon lit mon nzambe ne mutu et bikisaka et pesaka bon vraiment bana nzambe bisonyo surtout tous à la vraiment na boke binyon so parce que Yesu azali kozonga akokutela biso na kati ya makamu ya ndenge na ndenge tokozwa mitomba ya malamu te tokozwa makambu ya malamu te biso bana nzambe il faut tout ça la bokese ni na biso même na kati ya église même na kati ya matière na biso même na comportement na biso même na koyoka musique ya mokili yango tolobaki na bino le monde à l'église les autres zoe baté mais ba nzembo wana zo beta ma ba danse oyo ba musicien chrétien ba zo bina bete souro bato bokese ni humanité na ba danse ba dombolo humanité bien aimé tobine la nzambe nzamba za nzamba des autres été aza nzamba autre aza nzambe oyo asengeli na respect aza nzambe oyo asengeli na discipline aza na nzambe oyo asengeli na ko sanjolae lokole singeli yango makomi na nzambe elobi na Jean chapitre 4 verset 23 sepela oh ozara libala te oh bala tout ça mais est-ce que malubana ni makabomo malubani bu makabomo malubani bu ni makabomo parce que bien aimé nzambe mukano nzambe le kinyoso volonté nzambe le kinyoso katino ngai nazali vraiment serviteur na bino o na meme na kabino basango yango moni le lot sala ki réflexion ana et vraiment ezo mema kimia te na foi na biso komona ba makambu ya ndenge na ndenge zo salama na kati église ezali malamu mingi te maloba na nzambe loyembo ya nzambe tolandaka maloba na tango ya kala herba nzembo ezobetama bozo sentir nguya mais lelo différence ezali banzembo ezobetama toyo sentir nde plaisir ya pas la puissance mais eza plaisir basentiment yango moni derrière basentiment na bavi na biso ezochange te bavi na biso ezaka lolenge moko makambo ezochange te mais tandis que na kala herbe nzembo ezobetama bozomonaki bamilimo abe ezokima bozomona ke bavia bato ezochange bavia bato ezosala makambo minene mais lelo tala lelo ekomika koseka nzembo ya nzambe mais en réalité après plaisir wana eloka malamu tozozwa te bien aimé mwana nzambe sosola lonenge nzembo wana eyembaki sosola na ntango oyo sosola na ntango tozali meme bibe elobaki bato bazalaki na kondima bakokweisa kondima na bango bato bakobwaka kondima na bango bien aimé loba non na magie te na église parce que meme nzambe ye moko andimaki te apekisaki meme israel bayeba kozwa fe étranger ekota na kati ya église na nzambe tolobi non na makambo wana tokodenonse e bien aimé ozolanda ngai yo oza mosai na nzambe yo ozali frere oyembaka ozali mwana nzambe oza na besoin ya koya na plateau na biso oui plateau ezali mpona bato nyonso oyo basepeli ya kopartage maloba na nzambe plateau ezali kontakte biso na numero wana tokosola okoya e okopesa makanisi na yo olembisa bana na nzambe e nzambe akozwa lokumu nzambe akopambwama biso leo tozomona na batv na bareseau sociaux tozomona makambo kaka buzoba bongo biso bana na nzambe toza bible elobi ke toza mwinda il faut tongengisa vraiment plateau eza mpona bato nyonso kontakte biso partout kozala ozali okoyambama malamu na kati ya na kati na plateau na yo na kati na émission oyo le monde dans l'église tokobeta masolo oyo etali vie mpe spiritualité ya bomoi na biso bakristu e yango wana tomekaki kotalisa makambo oyo ezotambola malamu te na kati na lingomba na nzambe bapaster tozojuge bino te tozokondane te toza batu mais soki omonaki ke okweisamaki na esika moko soit osalaki boye il faut komitelema bibe elobi moyengebe na kokwea mais atikala kokwea te atelema totelema mpona kosalela nzambe
totelema biso toyebi ngonga te toyebi pe mokolo te totelema tokanga mala nzambe parce que lifuti na biso ekozala munene na mboko ya likolo lifuti na biso ekozala munene epai ya nzambe il faut toloba non na kati na magie toloba pe non na banzembu oyo ya ba chrétien bazoyembela biso banzembu ba sentiment mais bazwa katan ya kokota ba retraite bazwa katan ya kobondela tandis que banzembu na bango er bazobeta tozoyo ka yango ezala te mema biso na ba sentiment parce que il y a différence entre sentiment et spiritualité lelo banzembu nyonso ezobima komi kaka ya ba sentiment mais il y a pas la spiritualité ma na lobi bato nyonso te ezala ba je peux pas citer na celle ya bato publicité mais ezala ba sali na nzambe ezala ba yembi na nzambe soki bazoyemba tosantaka mais tozodenoncer na quelques bato oyo bazoyemba na sentiment sentiment mabe toningi to kota toujours na kati na makambo ya nzambe. Merci beaucoup Tozaki Kebele vraiment ba landinyo so ya chaîne LCA News et bisika nyoso bozali et ngai lokola mopandi sango na tonde bino vraiment matondo mingi bisika bozali vraiment bo s'abonner massivement votre chaîne vraiment nzambe akopambola biso émission na biso ekomi na suka vraiment na pesi merci mingi na bato nyonso oyo bolandaki biso oyo bozalaka vraiment à tout moment soki bomoni émission na bino bozangisaka te kotala nzambe na lola apambola bino merci tomonani prochainement na numéro mosusu merci beaucoup.